Tolali tolamuki, Onate abimiseli biso bombe oyo na nkombo ya Honorine Mukuna Porsche. Eza na bandeko mingi bao raisonner mabe, ba analyse baosala ya bien te. Hotel hein, ekoki jamais kopona religion ya mutu. Hotel ozala oza chrétien, oza oza zabulu, oza oza nani, baoyambo kaka. Et puis na kati hotel jamais bakokotia ba camera na kati ya ba chambre. Et puis lisusu nini na kati ya hotel bakoki donc na hotel bafungolaka ba valise ya bato te. Na soki moto oye okota na ba valise no bafungola yango te, baza na droit wana te. Nini lisusu hotel hein eyambaka bato ya modèle na modèle. Donc yango wana ndeko na nga, soki olingi okende na hotel, hotel nyonso ezala na Congo, ezala na Poto, partout, il faut beaucoup prier parce que makambo elekaka na kati ya ba chambre hotel, nga na bino toyebi te. Merci. Ma Bijou alingi vraiment place oyo a aider bato na moins cher, mais omoni aza ya pusana mama, omona babiloko toye nango awa, alingi abakisa su bachambre awa, omona baplace oyo nyonso abakisa yango. Ngai so azali na mbongo, motu aza na biloko ya moins cher boye. Ah, ma Bijou, mpe oza na poto, napesi bana no mbote. Yango omona okoma la patrona, mais mpo na biloko ya boye. Bonjour. Oui, bonjour. Okoyaka awa. Nga mpe nayaka awa. Nasepeli na baservice eza équipé awa, nazomona bato batandi badra bazwa nini, mais awa nyonso boye. Naopesa ide moko, asala sèche linge naturel, ambasi kaka eloko mwa molai ekausa bilamba. Bonsoir, bonsoir à la famille. Mama Bijou na ye kaka ko présenter bino salon na biso ya sika na appartement oyo tobengaka appartement numéro 1. Bandeko oyo bosi bokende kuna, bovanda kuna. En tout cas, tosaleli bino surprise, tochangeli bino bakiti, bakiti normal, ba divan tochanger, tochanger pe salle à manger. Epa na biso nde mosala, donc mosala ezokende nango malamu. Mama Nadine wumela wumela, botala salon na biso ndenge tochanger bakiti, tochangeli bino pe salle à manger. Ndako oyo bozomona ezali chambre salon cuisine, ekomaka pe 2 chambres salon cuisine. Benga ngai osala réservation ya appartement numéro 1, okozala jamais d'ici. Merci.